la lumière soit et la lumière fut, mesdames et messieurs, cette lumière-là nous accompagne. Merci de nous faire confiance sur cette chaîne. Je suis Lokamba TV. Abonnez-vous alors très massivement. Là, c'est écrit en noir s'abonner. Appuyez ou cliquez, évidemment, il y aura une cloche qui va sortir. D'être la première à recevoir des notifications, mesdames et messieurs. À chaque fois qu'il y aura une émission en ligne, n'hésitez pas à appuyer sur la cloche pour avoir de belles émissions comme ça, de belles prédications avec je suis Lokamba Kunzo et évidemment avec Pasteur John de Toswakatoli Yapete. Aujourd'hui, on va encore parler de ça. Il y a tellement des actualités. Il y a Libala, le lot aussi Mbapon Abisso sur le mariage. Les tourmégaments au fond de Pasteur John au accompagné. Merci à tous mes partenaires. Lui, c'est Lévi Paye. Yabana Bandal, nous avons déjà choisi Lévi Paye. Merci à Ferrand Foufou. Merci aussi comme ça, il y a d'un coup sous soif de servir les autres. Et il y a Trésor Foufou, les banquiers. Merci à vous. Voilà. Il est avec moi sur ce plateau. Pasteur John Abisso Mbote. Bonjour. Bonne santé. Très bien, par la grâce. Bon, qu'il est remis à Robeba, ma balle est ok, ma balle est aussi mal société. Kuna Batuba Koufara en pleine action. Actualité bien. Tant que vous avez commis à Robeba, au juste Moukila Zarana faute. Oh. Biso et Bebaka, au nombre à battu les caractères, charge Bachela. Bon. Vous comprenez très bien. On a tout ça, on comprend. Bien. Bis union sur le monde va comme un tonne nango. Asuka kana 200 kg 300 bien charge 1 tonne. Voilà. Ce qui va déborder et baby. Mukili pas dans la limite ba 5 ya koksanyo nyonso. Ndanga bien. To baby c'est mukili c'est le ndenge biso to ko pesa ngo faute. On comprend nga bien. On comprend. To ke malem. To baby si mukili ndenge ça wana kana faute té. Soko pesi mukili faute ya kokama biso nde to ko bebisela mukili place na ye bon le soko tali ba moy komi ko doubler ndenge salaka côté ba glace ezaka na ba poto komi ko sila nyonso bona ninga bien bon na mona ina mboka moko ba bimo ebimi batu bakufi ozolanda côté msuma ezalaki eka côté msuma ezalaki muke komi ebele mukili lelo makambo so ba mabala soki ba couple au mona mon frère ezaka selo batuna bat bon landanga bien bon oui landa to kende wana ndeko nanga libala batu bamona ngo pete libala za voyage libala za voyage ça de fait to kenda ko vanda poto mela baninga babali batu bayebaka te bato babalani toketika baondo kwa na arabis bamatande siko tango bokendaka na arabis omonaka te so bapaya kotala bino boketi baona ari masolo ezaka ebele so bamati bisi no baluki komi bango nde bakende kote bazokende kamie baluka ekoma eza so makambo na bino te tosalaki part na biso totiki bino awa bon libala eza kwa aéroport bafete tokendaka eza kwa na aéroport lokwa na libongo lokola wapi bon ça de fait ndenge monaka wana toyeba témoin ya komona ndenge makambo kokomela bino vrai mobali soko ndosi esa feti talaka na périmètre bon camion nyonso monaka va ebula bayebaka deya nombre essence na kotiela mpona bula malangi ezongisa mbwengi bien bulaka condition ke soki nalongoli mbongo essence ezongi natika na mbwengi mpo camion natonge bima lisusu ok yokanga bien bacamion tomonaka na parking ntango etiaka nzela voyage batiaka voyage a fonction essence oyo ezaka na kati bon a vérifier moteur a vérifier essence bongo akende voyage na mwanda landanga bien oyo kosuka mata des ailes ntango baclient bazomata baa na assurance ke tokokoma ndenge libala eza est-ce que oyebi yango bon ambiskade ya mabala etikala na nzela eza nde mibala mavwanga oyo bayeba kilométrage iteme bawela kobima na prince mbangu yokanga très bien soko kokino makambo te yaka lokola biso yaka bengaka mwasi yaka tofanda ezaka mpe kaka na bana yokanga très bien ngana koko sazarde te nga benga bato ebele bana sa de feti bomela bokende na mama kosaka eloko mpo bato nyonso basali te bon yokanga balaka sala makoki na yo libala moko te ebeba chaque libala eza na ndenge nango bon eya na libala bamoyen ayaka tofanda ya bitumba ya conflit ya boye na nyonso eyaka kaka na bana na mwana mobala bazokelema na bato misusu kota kuna azala famille okelema ya jono bali avant boye yumki totinde kono bamapa awa vraiment
yo na ndako muto bongisaka bakiti mpo na fete ya bana me kuna oke kobala seke kotaki kobala bazomona mutu me mpa na bango bazomona pamba mpo batindaki mingi soye koboya libala bo mabala ezali nga nakendeki kobala me kuna bazobengana nga lokola antuka kika yango nalingaka te namema mwasi na fami na nga yo bakokamwa John okelinga oyo siko bandeko nanga nazofina bango lisi lokola nayibi boloba te otika mabala eza ndenge oyebi nakutana bamabala ndenge mpenda tala yango monisi koza mwasi obali surtout bayaka tofando soki nazoboya komema mpa na biso comprendre nga naboya kende timbela makambo mongo libala ekufa mbangu bato oyo babiso oyo po nga deya na famille na biso nazala lokola boya famille oyi boya famille bafeti nyonso mutu batindaka yeyo bamatanga basimisanga ne mbongo te nakenda kotunaka baprix seleke yango combien 600 bato mosusu bakende osomba me momemi yeyo yo tuni prix na momemi natuni prix nde na pesi sango babianga mbongo bange bake kosomba ntango bakosonga moto ake komema susu nga so mwasi amona boya kovanda jamais yoka bacoup d'état namona makambo yango moni yoka oyo nakeka mabala landanga très bien libala na lelo oyo so ozotya mwasi litoyi yebisa epolele oye na mabala kala te mabala 80 ya 90 ekomi koexpire litoyi wana ebeba mabala kala ezali so ozotya mwasi litoyi ya na paris mwa pa alingo bien soki libala bando opusa mwa pembeni bando baoyo ya paris ondi asaki accident totikali na oyo ya ngola oyeba jango nsima ntango oseme kokota oyo ya ngola mpe tomoni akenda etikali kaka ocomprendre si bokomi wana yokanga très bien so lelo eza fefe ntango nga na otya litoyi talanga partir ya makolo ti na mutu so omoni makolo poussière seke naninga kotambola mingi monta mbongo kosenga nga ekoma dolari te naloba nopolele nalobaka nanga claire bobebisi mbeli mino moko mabala a partir kozanga koyebo pourquoi batya fiançaille fiançaille eza lokola échauffement avant kota na terrain fo bochauffe genre chauffeur so akoti terrain déjà komi prêt mpo na match fiançaille na bino ekendaki wapi ngaki fiançaille nakoyebiso ka makambo na olobo abani na makolo tia zomaki nga ntango toolingana talanga partir ya seti likolo talaka masolo na obetela yo masolo mobali ya piake kotsaka bamwa français mingi te biso mibali ya piaka toyaka na bafrançais ebele te po masi oyo kaka 3 mois français bani na sa motema ye ya kosombelanga shawarma nazwi olobi français fo somba shawarma fo lokola biso bamasolo kaka ya neti ya oyo masolo mpenza oyo ya balinga lokola ya tv wana kolotisa masi teke na ya samedi omona yango lokola likolo omona bapesanga ata 5000 ntango sa mwasi no omoni na koya mokolo ya poso zelanga eyenga nde dimanche ntango ayoka be meme kosenga nde ezaka na si naozata 1000 francs te omoni asengi 1000 francs pani otangi français te otie samedi poso dimanche eyenga nakoya mokolo ya mwambe deja yoki asentir ke awa makambo eza na se nakomeka te mobali aboye aleka mingi bafufu elala nazobetelo baprogramme te amataka moto na rad ye mingi badese eseto ezaka batrajet molai na 500 ayebi de niveau nini bolingana oyo naaloba no lelo oyo ezaki fiançaille azoseka naza claire kongo ebebi me makambo ebele ebebi te pays ndenge ezawa koya na makambo eleki okilo te nga neti nga nasukisaka nga na limite nga so nazolinga yo deja eza riske olinga me riske eza riske
Ngambo na vivaka na tantôt plutôt bongo yo. Donc comme tote. Yo momi ebila luté. Bongo yi. Nano tellement arrêté que bisi moko eye au senti que tellement inango molingo boya komata. Mo senti personne na boko mata, mo pena kende exact na mataka. O mata ne sengote. E ba bisi yango. Oui. Ça va sangi tiko bité na ko mbongo yango mais toko ma. Bang mi ba le ko biso. Vous comprenez très bien. L'andanga bien. Deux. Libala pour moi ça peut se confiance. Et ça banda coûter. Moi c'est un mobile ma casse à partir la colia na ena. Moi si na lopango afandi faut pas lambar le quoi baninga. OK. Ça na concurrence mungo yo yebité. OK. Et le 5 libala qui ça. OK. Moi c'est alinga banyonga mike a mapa zo ka futa. OK. Moi si musu sa bombi sa ka nyongwa mapa na moi si a mapa. Azana nyongwa 1000 mabi papa soka elo bana komi na 3000. Pour 2000 angwa za sasino makamususu. OK. Wana mingi yaka nibala likokota meke osenga bokabela ka ete na nzela nyongo futa nga bambi banyongo na si na sima. OK. Yaba so zoke na masi bo libezo ke na tantôt plutôt. Nazo ba no clair. Bien. Libala moko te bakendo de livrango d'église. Pour na lola muta chaki semi azate. Mais comment on fait dans l'église on va passer? Nazo lobela yo soko yo kinga na ba original. Libale bandi awa. Libala na yo ne ange ko bala na pété. Basi bazandenge moko mibali ndemo me mabala différent. Oui. Moi si musu po libala kende fambe ndara mobile ko muyibi bazo menda ko question na makasi. Bon ba bundara. Libala misuka na misu batalani makambo ezongi. Musu simenenge zaona moi si po simba facha. On a lobela yo. Siko place libala vanda na conclusion. Moi si abala mazarlo ko achel. Nandeni. Batu baye bakandete. Wande frère libala. Souka na libala boto la batu nyos. Moi ça va achel. Moi si na yo abala na yo. Aza fidèle. Mais aza na harmonie ba chel. Pour chel à tout là jamais. Bon. Nous sommes en polele. Oui. Chel azaka toujours na page. Chel na quartier afin de rabatu tout batia kae kame bango tout basi mais comment ya za na quartier wana mi bamona ke lokwa leki bango. Bon. Chel na lopango ba afin de rabatu a contrôler lokwa boto bango mi bai. Bon. Harmonie et vendredi. Basi ya lelonde basangi. Aboti na mobile mitiki. Mobile tanga bimaka somo na kabasi nyos masomo na soka na oya ya komi lokwa ndenge. Omi komi si mukolo likola mona moko to mi ba loko tula te ndenge ni. Aza clair. Muto ko langa seko mo so koli ba le baby. Oh, je te dis, ngata bana ba 6. La taka rob logo lobota te. Benda alléluia, amen na soutien muke. Kendara wenze, talaka bote. Simba kitunga na mama seki. Na linga nga kole mais soko zole ke mibali tout panique, c'est que na bali mi sis na bali penda ange aki okomba na lo bawana. Poza la boye. Poza te soko leki ba tutu ba kimisa lo ko ba mama. Yango ba defi sa kona quartier ta ke defa limite ba benga na ke na kuko ezate. Oya kana ba memi. Sola milinga utu kolambela na moto lo kwa kisha ngungi. Akena ngoti na boutique. Avec ce défaut. Mais mwana longola ki zo pensa ni puta na miso na bino. Tango zo tela ka ma dudu oh mama ni ya baby boy. Na lo bela yo. Oui. O mwana mobala zo bi malokola jeune moi ça koli mbango likola man. Moi likabika to koli si bana ko tula. Bon. Je te dis. On a le besoin de Kinga. Très bien. Mobile ata sangi mbongo fa senti que moi si nanga zo pesa nga kilo. Oui. Moi si faut pas respecter papa. Zaka na ata bola mindunda pamba saka ngona harmonie. Oko chanda kumangwanza na basola baninyo changa ye. Soki clean yo, soki pe somo. O taki bilamba bano lali sina sambetu. Ndako ekomi lokwa sola bololo. Ah! Comment tu vas faire ça? Tu vas faire ça na hote. Eh mais ko na sina zo kinjo ko mofema. Et pas na ndi ba ozoate. Ba ozoate. Yakana chona sana okende kana sana chela ngata likasa. Aboyi sana na ochana likasa. Tala de grâce à l'idée. On comprend non. Mais sous ça était modèle. Ah. Ya moni so moni moi so sana bana mikemi bale misato sa propre banga makasi. Ozombe mabali fufuko simba ba nya bana leri nyoso. Ah, azaka pena ba safo malongate. Akotinda linuko lo kwa voyage pour que ndotele safo na mutasu ko basani bongo ezonga mama. Ati kama kanzina mwana ka.
Ah, tina ko bengana ona zana e. Yes, Eddie. Le son moi vous le faites sur la canne là, au bengana aux allez. Ndé ba yo kana. Na ba no polele hein. Tala. So yo kinga original. Ouais. Na zaka clair. Mais ma pasteur baté ya biso beauté hein. Pasteur baté ya bino ni maman pasteur ba zo ba basi ya biso ba kolengola. Ba bisa bino polele te ngana kana polele. Ngama kamisi bo kota satan ngana sana makamisi boloba te. Nzamba pesa biso mayelo biso mo to koyeba. Pasa kisasa ngam na yebi soke simbite satanga nike ngam ko soba yana makamsu fona tala ko zo simbate na suprimanga na zo fifa me na suprimanga na carte nanga oh bongo fifa le mais na yokanga na zo fifa me na suprimanga o ko supprimer tant que sengo nange komi na pesa na zo linga te na ko sela kanga so eloko malunga te me ngamo ko bimsinzo zoto OK na bimisinga na kelukelanga tant na zo linga na kotinga sous conflit non ça la beauté la bombe yokanga o uto zambongo ya ba mbongo ba 12000 eza 15 à 10 dollars yino tele misa moto mate ya 3000 tinda ko chenzo to na berso ko monela yo ato ko tika na 17000 o chenzo to na berso obimi enfant gâté na lo bela yo ngata bakobanda gare santé tiawa tima tete na kotana mbongo na zweli na zwi 20 millions na passe comment na kotemisa monta temika na pete boye na bete 3000 non facilité ni nyoko sapa na ngamo ko nzoto na nyokwa bon makolezana mobimba bon moya makasi na yaki makolo moya sili na zwabisi atayo quelle transition malembe nazoko ya luka muto bokozani makanisi moko beta masolo te pays même mabinongo ngonga bokozanga bango te soko zanga transition ni uti wapi onde masolo malembe tango zoki kotaka mingi pembeni to kozwa souci talaka na sena likolo po mona nzela te koto zokeni bon osoka tokomi nini BAT opemi tango comme moni BAT bandisiko calculer mbongo na ngana wana mutu na calcul bandisiko ba calcul moto na 3000 ba na nga 3000 lokwa na komi koto yo na kero kwa na ba o comprendre 3000 ngo bando songa siko na avantage so bando beta calcul soki nazo ka moto nde na bebisi 3000 opa pamba lokwa na makolo lokwa ke vina ndako 3000 ngana futa ngo moto siko na longole konta siko na compte budget bon oya ko ba toka ntsokolo ini yo OK batu boti na bango kaptan bako lokona moto aoli kokoto eleka na yango nde nazo bimisela nga na nzoto OK soki na bimisinga pona likokoto oyo age 30 ans na oya lokwa mwana muke za soni yeloko esengi ba congolais et na vie pour comme un objectif isatate pesa yo bikilo ko pesa o resto bongo lo récupérer yo bien ngana salango bien très bien na trahir nga mbala ngana tambona bankoma so yoke ko chola okokama jo penza yango yo le blanc olingi makolo boy ne sengote nana musika mbongo bozomona yango nde basi nanga nazana ndeko na kendo tata pia ngadi $10 na pete OK elo ngaso koti na mutu nzamba kufungula ba porte soko kontaka na batu nzamba ko kangelo banzelo sana ngoy olingi kutayela batu très bien talela nzambe sacrifier yo lukako po kende na biso vérité yomoni effacer yo ata na tamboli makolo bomona bomona ngate mafu très bien nazo vivre menasi na longwa o seko sekate mafu très bien tango na keba cop na bombi le lobo kuna tango fin banda ko mata tala appétit ki makaso mbongo ezoya soko mona komi ko dametro komi piaka piakera damaka trop pelinga musunite ka ndunda bacha ndunda kombe ya 1000 bongo badi ya 6000 neboye pas des avantages équipe va foutre les 5 kapa défenseur ba pika bataka na bazaza bakanga kaka nebi ko tati parce muta koma kana mbonga lingaka mingi misuni na badi muke tozo comprendre nga ba avantage à vie tala na lobi ngana commettre malmo na 40000 liba pe na tongo na chango mateka calcul kwa bitumba wala 40000 na sombeli pa 1000 francs mateka pe babina nga kombe 1000 francs
na soa ina ah mama lipa mi faut mateka et comment kokana kaka ngabi mama rivalité eleki bino basi mko kokana mibali même koteke komika lipi kokana mateka pour rivalité on metana 5 7 kasi na chela yo déjà la bina chela yo c'est que na kopesa 5 ça pas pamba franc main na sa mutema ngotika nguba wapi mani kibo moto oya lingiye kibo moto ye otiki nguba wapi nguba za 200 nguba okelo na 500 te nguba okelo tamsu na 200 300 etikali bon 300 tamsu ya sukali na ma nenya 200 wana nini miliki amfraki ya 200 ya nguba oma na lopesa calcul wana avantage yo moko nanu banda ko privé yo esengo po kabela batalibanda nanu te ok soki nga moko kolonga na pimelinga bongo yo na ko facilité yo bokomi nanu te tibolelaka kongo na taka ba bébé nga moko na mipesi nalobi na yo mboko RDC po koma na rond point calcul no pesa yango wa koyokanga de yo tina odiwa kabarade kaba soki monani soki eza te kosepesa bato te bakende sengo no memo kokufa kolela ah oui bakokosa eba meki ye mingi na kokaba na ye babomi ye kasi kokabela bino nde ebomisi ngai ngai te oyo ngai na kotonda te nabenga yongo esengo yango ya nini ata to mapasa elongi moko me libumu moko te okokende ngai na kosala oseki tazoseka ngai te ngai tiaka na sentiment pembe fo tano nayaki nde koya epuis naye ngai moko na kozonga ngai moko namona jamai ata balela mingi bakenda mibaleka moko oye moko naolobela polele komaka na esprit ke soki ngai moko esimbi te danger eza okoresir wana calcul numéro 1 kosala eloko mpo na faveur ya bato te kosala eloko mpe te mpo privé bato likambo ya vie eza nga mpo na koforce kosimba nde komona na nga pesa nyonso kozwa valeur mpe peso kilo bien komonaka mbongo moke te soki ozangi kolula ebaningi kosimba kisi ndenge napesa lwa oyo naluka oyo namoni oyo emona ndenge ya nga nga ata naza na age ya 30 ans bimi na 20 000 francs nakomona ngo teke moke oyo emonani mpo na ngai yango oyo napesa yango soki orezo ebombanga mpo na miso bato nakoma mutu eloko ezangi bino ah oui tala nataka bino nde bokendaka ekamisaka nga bolingi kolelalela borevesa bino mpo bato toko bato betelaka masolo mpe baosouffrir bango lokola bakanga bango munoko bino lokola yo ozongi okoma koleka bango oro biso tu pasi moko kabilobela omonaka teke meme moto bakanga na basoda oyo babetaka efimbo bagangaka te batunaka era oso basimbiki afimbo bandi boye te nde batunaka mingi loba pozo baye yeyo na bango na yo fimbo ekoswaka nde ndenge moko okompe makambo naloba makambo topwata so tosi tolalisele nkongo nayebisi yo polele elongwe wana sikoyo ekomi tina makambo ya libala mabala ozomona bana bakufi ye libala ekufi ye mwasi abebi mobala asali boye boweleli oyebi kowelela kosakela iyage epusani azaka boye makoki onga naza nango esengi nasala bongo voilà ebiki lokola ngambo na quartier kote tokoleka yo mpenza tozelaka yo bozelaka nga nga moko nanu ntongo tipoka mpo nazali mpezaka mindondo bozela nga bozela sunga na mwasi mosu otie ezemi oye na ndako okomi loko ozwi liboma bon yo mwana ozwi nguba te siko fosa tu ya lia bolingo esilaka wana ekoma ya kogangela nayebi koliboni boye naza bashikito bapesoka nakoya kofuta omani bolingo ebebi naloba no polele o bolingo esengaka harmonie naloba no makambo mike tala omoni kongo ebebi te soko oza mayele kokota na buzoba bato nyonso te talaka nazonyata wapi na okende wapi mon frère avant komona baengagement minene talaka ressource no eza wapi luka ozaka na entrée soko oza na entrée okozala claire na vie entrée esengaka bamillion te entrée ezaka kote na kobeta turuma sans frais ebimi ata nakei te soki na defi lobi nake na kofuta eloko wana ezangi na congo bato bautaka village nde bakaresiri awa auti mboka ye sa yebaki sasa bien akoti na cope biso bavrai kino kocola bokokama na 17 ke bala bengisi biso baya quartier ngai nayebi lingala bien mepeto oti mboka bali avanga
alobi ndenge pe bokebo batie mi pe bolie pozo kama petit pesi bamboka moko ba 4 à $500 na famille à moi si ba betre pe maboko yo pe ya quartier akala obiki sasa na mutu koleka lumumba ovandi pozo tala après na suka petit nanga na ndimi yo moza mobile yo ndimi ye moebiki sasa ya sali makambo ebiki sasa te ninge tindi courage alongola kiye na place on chaye ko bimaka teke na zana te bimaka ke na zolu ke ndenga vie okomona batute soko se mapoki ngandi amona nga okokweya je te dis devant Dieu mbongo elandaka bato batiaka longi na souci te nga na livra nga na soni na mona clair